famille ya, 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 ya bakuku te. Est-ce que Habacuc akufaka nzala? Nani ayebi te ke Palmiche aza masutukwela? Nani yango ayebi te? Et pourquoi bino mabe ya fille bino po bobetela yango tango fille aza mabe abi bazalaka na fille en tout cas pasteur Dose Nzambe apambola yo na écriture kitoko. Ba biloko boye nde tolingi otali film du début jusqu'à la fin retenir quelque chose. O préférant que novanda na ba petit chéri ba nyonyo libanda otiki na yo mosala otiki na yo dossier ozalaki nango ya grave. Ndako ya mobali apesaka nga mbongo te. Mobali asalelaka ngai te, nayebi salaire ya mobali na ngai te, mobali na ngai ndumba, mobali na boyi ndumba wana. Alobi te, j'ai une femme que je épouse, j'ai mon épouse. Mama yo mwasi ofandi na kati ya ndako ya libala ozosala makambo oyo mobali ayebi te. Bon, Coco officiel, bienvenue sur notre chaîne, la chaîne d'actualité. Bienvenue à tous les Gaulois, bienvenue à tous les gladiateurs du monde. Dorcas Bolokoko, Gauloise et Abakouk. Je vous aime tellement. Partagez cette vidéo, likez, commentez. Et de façon ou manière de me soutenir. Bino bayanga ngai baya bino. En tout cas, nasalaki de retour bomona ngai lisusu te nabelaki santé eninganaki moke mais je suis là encore de retour pour vous. Tokende ko s'abonner, to partager, to aimer, to commenter. Bon retour à Sila Bisalu, la maman de tous les Habacucs oyo akufelaki biso depuis hier soir na Kin awa. En tout cas, bon retour à toi Mams, la maman de tous les Habacucs du monde. Nous te souhaitons encore une fois la bienvenue parmi nous les Habacucs, parmi nous ba fans na yo. En tout cas, la maman de tous les Habacucs, nous t'aimons, nous t'aimons, nous t'aimons, nous t'aimons. Mouah! Tolela yo ya trop pe ya mingi. Et merci na baye nyonso bolingaka Dorcas Bolokoko. Merci ya Lebo Mbuta, mufiniku ya Europe, Lebo Mbuta mufiniku ya Europe. Un grand merci à Sam Coucou, le nécessaire, Motema Yeme Coucou, et pourquoi pas à Hervé Mbikaï, l'homme à battre, l'ingénieur, Mama Zozo na Inde, azalaka obeye moko Mama Zozo na Inde. La maman, Mama Zozo, bisous à toi. Maman Aimé Kyungu, Mama Tumba, Maman Élisée Mbizi, on t'aime beaucoup, tolingaka bino ya trop. Président Yoshua, le président de tous les Habacucs, bon continuer de soutenir biso, continuer de partager. Baye baza na publicité, baye baye ba publicité na bango, nous sommes là pour vous, boya kolekisa publicité biso oza wana mpo na bino. Voilà, lelo nde lelo, bolokoko na bino aye, nayebi bino masolo ya kitoko ya elengi. Mais avant de commencer, merci na bato tu batali turbulence. Merci na bato tu bapartage turbulence. Merci na bato tu bakommente turbulence. Bomoni bino moko niveau totali turbulence, bomoni bino moko niveau topartage turbulence. Yobi moto otali nanu turbulence te. Continuer ya kotala turbulence. To partager turbulence. Tala, je vous dis que film wana non. Sila ebokoma. Et puis papa na biso papa Pasteur Dose soit béni Nzambe apambola parce que omoni écriture ya boye ligne kaka ya FB. Veut dire que boza mpona koéduquer biso mpo bato ebele babenga bango boza ba éducateur de masse, boza bayebaka na bango te role na bango. Mais bino mpenza bozalaka mpenza ba éducateur masse, boza na mpona koéduquer biso boye nde ezala elengi. Ligne mpenza ya Sila. En tout cas, Pasteur Dose, Nzambe apambola yo na écriture kitoko. Ba biloko boye nde tolingi. Otali film du début jusqu'à la fin, retenir quelque chose. Otali juste film du début jusqu'à la fin, yo moko osepeli na makambo malonga ya bien. Papa Elko oyo ayebaki kindumba te, papa Elko oyo atika kotriche mwasi na ye te, atika kotrompe mwasi na ye te, azalaka toujours fidèle na mosala na mwasi na ye. Papa Elko, à cause ya mama Marie Hélène, oke kopesa Nzambe mbongo ezalaki ya Nzambe te. Même Bible yango moko elobi ya César ya César, ya Nzambe ya Nzambe. Mbongo ezalaki nango même pas ya makambo ya prière. Mama Marie Hélène oke kopesa Nzambe sans koconsulte mobali na yo. Esali ke mobali no abimi libanda mpo azwa mbongo wana, bapesi ye condition fo abima na mutu moko, abima na mwasi wana mpo mwasi wana 5000 $ gratuitement. Etala lelo bayeli yo mwana na ndako, mwana esika awuti yo oyebi te. Pourquoi? Parce que yo fungolaki porte d'entrée, diable akota azwa tia libala na yo. Tokei na ngambo mama Via. Mama Viya oyo akenda kolela, mobali apesaka nga mbongo te, mobali asalelaka ngai te, nayebi salaire ya mobali na ngai te, mobali na ngai ndumba, mobali na boyi ndumba wana. Alobi te, j'ai une femme que je épouse, j'ai mon épouse. Au lieu de dépenser ailleurs libanda, vaut mieux dépenser pa mwasi na nga, ma femme. Zwa carte ya projet, lobi totonga bandako, tosala mama minene. Yo olobi te, nazalaka na bijou te. Nasomba bijou nakoma lokola Marie Helène. Nalataka libaya te, nasomba libaya nakoma lokola Marie Helène. Sans pourtant koyeba eloko nini ebanda kosala ke Marie Helène mobali apesaki ba mbongo alata bijou asomba boye. Et puis tala suka na yo mama Viya. Basi ya mabala bo se comporter lokola mama Viya te. Mwasi na mobali bazalaka na makanisi moko. Heure balobi que celui qui trouve une femme trouve le bonheur, moto aloba yango azala zoba te. Comment yo mwasi ofandi na kati ya ndako ya libala ozosala makambo oyo mobali ayebi te, okiti kobengisa leki na yo aya kin parce que osimbi mbongo ya mobali na yo, okofaire deplacer ye kende na poto sans kotuna mobali na yo oyo abanda kosala mbongo. À la fin okimi ndako, osundoli libala mpo baniongo eleki. Basi ya mabala to se comporter lokola mama Viya te. Un mobali apesi yo eloko moko gérer, yeba ko gérer. Tulaka to omoni bijou osomba, omoni elamba osomba, okozala noki na elamba moko ekokufa nango eloko moko te, to nde bien moko okufa to oza mutu. Parce que ba oyo balataka bakufaka. Papa Wemba azalaka grand sapeur. Grand sapeur comme Papa Wemba. Mais Papa Wemba akufa atika bilamba tout. Kolata esilaka te. Ebaka toboyi na mobali, mobali a change, mobali akoma ozwa mbongo, okomi koyiba ye, okomi koyiba ye, okomi koyiba ye, okomi koyiba ye, okomi koyiba ba mbongo ya mobali. Pourquoi koyiba mbongo ya mobali? Senga mobali apesa yo. Et à la fin, loko yo osomba lopangu na part na yo, mobali ayeba te, okoki kodefa mbongo na banque, ba escroquer yo mbongo, o se retrouver na prison. Basi ya mabala ba se comportaka bongo te. Mwasi ya libala se confiera na mobali na ye. Mobali oyo abali mwasi se confiera na mwasi na ye. Boyeba kovanda na kati ya bandako na bino. Kozwa exemple ya mama Viya te, kozwa exemple ya mama Epakata te mpo okosuka lokola bango. Mwasi ayokaka oyo mobali na alobi. Mwasi azalaka meme langage na mobali na ye. Et puis papa Los, olingaki operdre mosala. O prefere okende ovanda na ba petit chéri ba nyonyo libanda, otiki na yo mosala, otiki na yo dossier ozalaki nango ya grave. O prefere na yo ba nyonyo. Tala likolo ya ba nyonyo. Mosala ebebi yo. O se retrouver na eloko te. Ba nyonyo na bayaki te. Okoma kobenga bango lele. Ba nyonyo, ba nyonyo bakimi. Nyonyo alingaka mbongo. Sa mbongo nyonyo koya te. En tout cas bandeko na nga, film oyo eteya biso. Soki film oyo eteyi bino te, seke boza ba nyama. Ndeti nga bo en tout cas nazwi leçon. Lelo soki nakoti ndako ya libala na nga, il faut nazala meme morale na mobali na nga. Et nazwi leçon. Eza ba film oyo epreparaka biso lobi ya tozokota ndako ya mabala toyeba ndenge ya ko se comporter. Yo oyebi ndenge ya ko se comporter te, talaka SB trop. Po lobi ya kokota ndako ya libala ozala bien. Ozala bien, tala nde papa pasteur Dose, en tout cas pasteur Dose zala mpenza teni nzambe mpo opamboli biso. Nde navandi boye bobeti mbwa azosekisaka ti kosekisaka pardon. Nde navandi boye so natali kaka natali film yango na milobe na bi oh sere so nabali mobali na nga nazalaka même langage na mobali na nga so nalingi nasala quelque chose nalobi ke non palebo omoni ye tosala boye tosala boye eh eh palebo boye olobi na nga mwasi na nga tosala boye tosala boye boye nde ezalaka mwasi na mobali bazalaka na même langage. Eloko wana to retenir yango na mitu. En tout cas Mam's azalaki te mais na sentir absence ya Mam's te. Nayoki vide te ozanga Sila. Po film wana Sila aza te mais non te en tout cas boye nde ezalaka. Boye nde ezalaka. Soki na ngambu ya mama Theresia bato balobi ke bolokoko. abotaki na papa Iko ezalaki projet ya Nzambe. Oui, projet ya Nzambe eza problème te. Hasard na vie ezalaka te. Mama Therèse na vie na ye abota te. Combien de mibali oyo abima na bango abota te? Po lelo mama Therèse ya heure abimi kaka papa Iko akekanga zemi. Hasard na vie ezalaka te, te eza Nzambe. Dieu a voulu. Nzambe alingaki biloko moko esalama mpo eteya mama Marie Helène ke nyonso oyo okomona na ndako na yo eza ya nga te. Eza na biloko mosusu eza ya bato. To retenir yango na mitu. Meilleur film de l'année 2023. Félicitations na ba acteurs nyonso ba jouer na kati. Félicitations na ye moko l'impératrice Sila Bisalu. Félicitations na ye bango euh, Pasteur Dose, Maman Thérèse Angouli, wa maman chérie Yana, je t'aime beaucoup Yana. Maman Via, maman Ebarata nalobi boye. Bato oyo bolingaka Sila kabwana na bato bandoki. Boza na Sila akoki Ebakata akoki jamais kojouer pa Sila. Na tourner biso na kwa Ebakata. Non Ebakata veni Ebakata ngo. Nga na kwe Ebakata puis bosemelo bozwa ya Nicole. Sikoyo ye Nicole akojoue na FB, na joue na FB ndeni. Bolobaka makambo bino boyebi te, boloba makambo boa na maîtrise te. Eloko ekamwisaka nga yango wana bandeko. Bozo na television ko informer bato, bozo na maîtrise ya information te. Na biso na bino banani bakoya ko informer bino ke moto untel akoleka lisusu te, moto untel akoleka na biso na bino. Bozo ko informer bato makambo ya lokuta, makambo oyo bato bayebi te. Bo informer bato bosolo. Botika ko embrouiller bato na ba discours ya lokuta. Sikoyo ebaka ti na kati ya SB azoluka nini? Ebaka ta moto akojouaka lisusu na SB te. Ebaka ta oyo bakobengisaka lisusu na SB te. Azoluka nini na kati ya SB? Bolingi kokabola Sila na bato nyonso. Sila ndenge aza abebana nini ebaka te, mais bolingi kokabola ye na ebaka. Mama Moseka naye na dossier mama Moseka. Sila abebana na mama Moseka te, bokaboli Sila na mama Moseka. Boye o Sila na Bobo. Bobo akoki jamais retourner pa Sila, akozala toujours Sila te, mais Belgique Bobo na Sila. Wani Sila alobi ki Bobo parce que na poto bandeko na ngai ata bayinaka mutu pas jusqu'à ce niveau. Comment bozoyina mutu na haine nyonso na motema mabe nyonso boya nango envers mutu ezalaka te. Mutu soki aza mabe soki Sila yango aza ndoki soki aza mabe aza sirene botika ye na mabe na ye moko Nzambe ye moko amona ye na mabe na punir ye. Botika Nzambe moko amoni ye mabe na ye. Pourquoi bino mabe ya Sila bino po bobetela yango tango Sila aza mabe abebazaka na azongi to azongi te azalaka to akenda mitema mabe bomoni nabi boye Viviane Abia sebe Apia sebe Abia nandokelo mawa yaya namona yo natali tosaleli emission lobi Omoni nga na kermesse na stade na yo olenga nga boye nayoki no mawa natali yo boye nayoki pasi yaya tika vie ya sila ko ndeko e Viviane yo kotika vie osila te sila memela yo ngambo ya nini mais noko bote bino boza boza envoute boza na kindoki succès boyi bino to ndenge nini bokangami na actualité moninga makasi boye ye créer actualité na otika me mutaka na ville ya Kinshasa tika atambola mutaka na Kinshasa mobimba eza actualité sila créer ba actualité na ye ye moko Pourquoi bino bokoki ko créer actualité na bino te? Bobenga Sila mukolo mais tomoni bato mosusu ba fete ba anniversaire presque même âge na Sila. Mais bobenga Sila ya mukolo. Ya mpaka bato ba fete ba anniversaire ba 46 ans d'âge. Ye moko kutu 46 ans akoti ménopause, akeli na 4 ans, 46 ans d'âge. Ménopause déjà fermée koti. Nakotika sila ko s'il vous plaît. Bima na olobela yo lobi na décarré. Voilà. Bandeko Dorcas euh, Bolokoko tomoni Mams na fête ya décor te. Bien sûr toyebi ke Mams aza na poto et puis euh, ata ba Linda ba ba bato toyebi ke bajouaka na Mams baya na tomoni bango na feti ya decor te. Nalobi boye. Na mariage ya decor bayambaki nzoto ya mutu oyo ya na manque kolia yango to sila manque kolia yango boya na oyebisa nga s'il vous plaît. Boya na nayeba na bibi na mariage ya decor eloko nini oyo ya na Theresia amankaki kolia to sila mankaki kolia na fete ya decor. Nazokamwa bino bandeko, pardon tobongisa comportement. Boyebi bien decor alingaka soki koya kojoue epa sila te. Peut-être nao kuna aloba yango kutu te, nao nalobi yango. Decor alingaka lisusu koya kojoue epa sila te depuis a se prononçaki aza famille libota. Bongo na feti ya famille libota parce que feti wana soki otali ba acteurs oyo bazalaki wana bazalaki ba acteurs ya famille libota. Ayaka lisusu kojoue na kati ya SB te. Bongo ata asali libala na ye abengisi ba membre ya SB te. Yango SB yango nalobi eh, tokufaka nzala. SB yango toliaka te SB yango tokufaka nzala to nini okomba eloko yango bongo bitaka kanda mona ndenge osakana te moto asala eh, eh, feti na ye tala kutu bato ajuaka na kati ya SB babengisi bango te yango natuni bino question SB yango toliaka te SB yango toza bato ya nzala sila asalaka ima mabe Po soki mutu ake anniversaire te libala moko ya songolo te bamemi ngambu. Mais apparemment apparemment eloko nga na comprendre eloko te problème oyo te akende matanga mabe akende feti mabe akende te mabe finalement bozala na besoin ya nini? Bozalaka na besoin ya nini? Qui ne sait pas que fete ya decor wana ezalaki fete ya famille libota? Soki bolandeli bien le vieux qui a dépensé nayebi bien naomashe bamona nga te soki olandeli bien na libala ya décor c'est le vieux qui a dépensé. Eloko nini oyo esalami na feti wana oyo biso ba Habacuc il faut to craquer que ata moko ya ba Habacuc aye te. Bazui ata ata mama Theresia te. Nayebi te kuso ya na azalaki azalaki te ngai nazoyoka bato bazoloba nde babengaki Dorka bazofinga ya na babi bokofingela Theresia ndeti na nini parce que bato bayaki feti wana soki Theresia ayaki te bango bayaki wana baleki Theresia na nini? To baza na nini? Tala mabala esili te na theatre Linda nanu abali te Michou nanu abali te soki ya Michou Linda babengisi Mamsi te tobeli tobenga bango mpenza bana mabe tokoyekola lisa bango mille émission ya mutu lokola decor ata abengisi sila te ekute biso ndeti nini esa biso nini mpo ekobakisa na sb nini to abengisi bamembre ya sb te ekobakisela biso ndeti sb nini sb toliaka te toza bato ya nzala tokufaka nzala to ndenge nini arrêtons ça s'il vous plaît towana biso na beso bapolemike parce na minute oyo tocélébrer retour ya sila bisalu Po il faut tokende ko rendre ye visite, toyamba ye. So heure tozo celebrer retour ya Sila Bisalu, ale bino ba ndoki oyo boza ba miso etelema wana bozoya bolobela SB na nde nini? Parce que boza ba nani? Feti nde nini? Yo oyebi te ke na Afrika na feti nde diable a renia makasi. Tomoni basi balati bilamba me na nsima na yango mibali. Tomoni basi babeti ba make up me na nsima na yango mibali, bato ya bolingo baelele. Moto ya malongo ngai namoni na feti wana kaka Rock Bodo. Avec tout le respect mpo nalingaka Yaya wana trop nalingaka papa wana trop rock bodo je l'aime tellement ye nde namoni ya malonga na kati ya fete wana nazwi na couple kalunga bango nde namoni malonga le reste batikali ba malonga te ba pese te. Sila aleki bango na gaz. Yaya, nasoki bino kitoko. Le reste batikali feti wana namoni bango malonga te. Nabi bien, bato ya malonga couple Kalunga. Eh, moto ya liboso nani? Rock Bordeaux ya mibale couple Kalunga, le reste botiki. Mapapa na mapapa bizeki tonyati bino wa. Tokenda bino wapi? Po soki Sila ayaka na kati ya feti wana alingaka atelemisa feti. FBI eningani. Eh, elingaki eningana terrible. Na bino bakoningisa nini? Nani yango star nini na malonga azalaki kati ya feti wana? Pardon, botika orpheline avanda na ye. Tala s'il vous plaît. Botumbola nga te orpheline na bato. Botika nga navanda. Naye kochoke ba vie na bino pamba. Nakoya mpenza kochoke ba vie na bino. Parce que ya malonga na feti wana eza te. Babomi mutu te, batie mutu plateau bato balia te. Esalami nango feti normal. Nakoki kokritike libala bato te. Ndeko honore mwasi na ye oyo mwasi to arrivaka na vie. Mais arrêtez ya kokotisa ba polemique inutile que abengisi ata mutu moko ya famille ya, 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 ya ba Habacuc te. Est ce que Habacuc akufaka nzala? Habacuc aliaka te? Bayambi kuna soso, tomusoni, makayabu, yango toliaka tous les jours. Ndeti nga boye naliaka misgel butu moyi. Soki obengisi nga ya fete ndeti ya decor, écoute nga ndeti nini? Ekutela ndeti nini? Bino nde bosutukeli elo mpo oyebi elo na oyo akomi. Bongo biso bato toyeba ekala toloba nini? Nana mingi oloba te. Palmiche azalaka deja hypocrite. Qui ne sait pas que Palmiche aza hypocrite? Nani ayebi te ke Palmiche aza masutukwela? Nani yango ayebi te? Abaku, bovandela bino kimia. Palmiche aza hypocrite. Tokolobele sikoyo te, ana gazi te ye Palmiche wana. Toful ete ana gazi te. Azalaka deja hypocrite, misala mabe yango wana asalaka. Tolobele ndeni. Eh, pardon na suki awa, wasi batondo kata video. Bye bye les abaku. Oyaka makambo tokata. Lobi.